Abonnez-vous sur Idiofan News, la meilleure chaîne du Congo. Vous abonnez à Idiofan News, meilleure chaîne du Congo. Guidez op Idiofan News, abonnez Idiofan News, chaîne ya kitoko, ya ketuba banzangwa bien, ya kufinga kelve, ya kuswana kelve, ya buzoba kelve. Idiofan News, chaîne ya kitoko. Idiofan News. Idiofan News. Abonnez à Idiofan News. Et vous sur Idiofan News. Bote na balani na biso nyonso ya Idiofan News TV bisika nyonso bozwami na monde entier. Na pesi bino bambote beleza toujours nga présentatrice émission na bino Actu News na bengami na kombo Élysée Munantsoni. Na profiter l'occasion pour nous remercier Nzambe pour na circonstances belé mais azo garder biso toujours en vie. To mona ni sou mukolo lelo. Na même occasion pe na profiter ko souhaiter joyeux fête et anniversaire indépendance à mboka na biso bisika nyonso ba congolais bozwami ba o baza awa na diaspora bana kine bi ke boze belé bonne fête d'indépendance na bino nyonso. Sujet na el bino na journal lelo to intitulé on a comme ya entre nous na lingala biso na biso pona mandeko kikongo betu na betu mais sujet na lobela ngonga mon côté to disserter on to développer ensemble na ndeko na nga concerne notre travail né azape moko ba journaliste kata chaîne na biso Idiofan News na comme Esther Mondele. Ndeko Esther, bonjour. Bonjour ndeko Elise. Ndeko Esther na sepel su comme on sous na journal le to mona nebete mi kolesa le belé to mona na te avant to kota na mozina sujet na biso le peu jour indépendance à mboka na biso makamango ekendele ndeni. Ah, yo moko zomona kaka quand même to lukika que to yeba un peu na ko sepela malgré ba état d'urgence men lokola lolenge zamba petit biso pema to kolekisa indépendance na biso bongo te po eza mokolo to zwaka lipanda zolanda to senge to sepela nango donc to profiter na indépendance wana na ko sepela nga pe na ko lekisa yango te kotika yango pamba te na ko pesa pe ba fête elamu na ba nyonso to bazolanda biso bisika na to pozali na Kisasa na mboka papaya na libanda na intérieur partout bisika bozali ba fête na bino malamu nzambe aza na biso. Merci beaucoup. Merci mingi ndeko Esther kando wuti koloba to beke date o eza date mo inoubliable na mboka na biso eza pa date o Congo ekomaka eto autonome de bisika pa to mibenga ka to kombe indépendant date ngo yango yo ata ba difficulté eza na mboka mais na ebité malgré manifestation ndenge ezalaka la coutumier ezate po mboka vraiment eza normal te ndenge ezalaka mais ba bonne fête na bande konoso bisika bozo ami bande konebe te bozo belo bozo la na biso to kota na mama likamu na biso journée na lelo to benga na kati ya chaîne na biso ebengami na kati ya na kombo ya entre nous excusenga entre nous na sali show na po na ebete entre nous biso na biso na kati na biso ba problème ezanga te ba makambo ezalaka lolenge belé mais entre nous on eza ba ndeko na biso ya diaspora pe biso ba otozwami awa na kati ya sujet na biso to meko développer lolenge ni ba ndeko na biso baza na étranger bazala na souci ya sunga biso ba otoza awa et puis biso pe ba o awa ezana ma ba kokosu musu tozwaka o mona mutasali mo initiative bien pas sunga yo mais au rendre mauvais service pe na suka nango to luka to conclure ko eba to créer terrain mo ya entente za la malam entre biso na biso na ngona kande na isa bino na annonce que notre travailler nga mon côté et nous profiter avant to kota ko pesa mbote na mandé na grand duché de Luxembourg mbote na bela ngwana to sola skona ndeko Esther li solo ngo auto yeli bino na journal le photo partager ngo bien ndeko Esther kande na ko ebiso na annonce que sujet est divisé en 3 parties. Le lenge ni siko bandeko na biso bola na biso ko koyeba ke bandeko bazala na étranger bazala na souci na biso souci ngo zala na ndeni bandeko na biso bola na ba mekoyeba. Merci ndeko Elise. Yo moko yebi parce que ça kinois ça mwana Congo oyebi le lenge nini mboka na biso ete misala eza penza te et que rien ne marche na mboka na biso et surtout que ceux qui ont na mboka na biso baza penza ebele te classe oyo ke bato baza kolia komela kolata vie eza malamu bo bazotambola mituka malamu baza mokie mais tandis que la majorité eza plus na bato baza kosouffrir plus na mboka na biso de kotambola na bopito okomona ndeko lycée nga namona yango mpona zoba makambo eza vrai o nga moko na vivre o babeteli nga lisolo te que
na kepe na hôpital na moni ndeko akangama na hôpital abika na ye akena malade en tant que malade mais akomi ba soigner ye mbonga ko futa ezali te bakangi ba retenir ye to kende kaka na hôpital na komona basi ya bota ngana mona tangu na bota ki mwana ngana campus na moni bébé azonguluma croyant que aye visite na mama na ye mais nzoka za bébé o abota maki wana mais mbonga ko futa ezali te bakanga ye na ba morgue to somona bibembezana na ba morgue ba ebimaka te moi ba ke loko kunde ezali te moi ba bimise bembezali te yango moni miso na biso nyonso na Congo presque ekoma na libanda na bandeko baza libanda otobengi ba diaspora na Afrique du Sud na Europe aux États-Unis ainsi partout dans le monde miso na biso ekoma ka kuna ndeko Esther na utola no malam ndengo lobi me na ndimi te ke batu nyonso baza bandeko kuna na poto basunga bango omona pena batu musu baza na kin me famille na quartier bike bana ba jika na bango ba prêtre kande to misana obenga na kin me omoni mutaku feli boye kaye ko motambola na veni moni mo ba cotisation ba contribution bo louer mutuka bo sala bo esko bandeko ngo poto est-ce que bandeko ngo bazala to bazala te. Merci. Ndeko, c'est pas tout le monde qui va ça na famille na poto. Bato nyonso bazo salisa bato na libana mboka ezaka famille te. Ba mi bazali, ba camarades au batanga na bango na classe, ba collègues de service, ba na quartier, voire même na ba famille pe. Les autres mutu nyonso to azo salisa na poto, o bien o ba batinda ezaka famille na ye. Ma connaissance, ma camarade, amis, collègues, peut-être fiancés, je peux dire. Aux Hollanda, des bango wana, et le but te ba onde ba sala ba famille ba poto nde ba salisaka. Ne ko disait faut ko eba ete pour muto eba na ko salisa yo to kapela ata 1 franc. Les anzambe fois simba motema. Yango na ba oyo nzamba sa ko pesa bango motema wana. O batodi samina makota lolenge nini mboka na biso pasi ezali misala ezali te nde baza koluka ko créer quelque chose na kata mboka na biso na moi muke bango baza ko gagner kuna moi o bango baza ko zwana mensuellement comme na activité na bango nde likanisi na moko na bango kati na moko na bango balobi te esengeli moi bozwi nanga ona kabola pena bandeko nanga ya Kinshasa to yeba pe ko sunga de façon que to longola bango kati na passe o baza na yango ndeko Esther na landio ndo utkoloba ke misala ezatezak ese na mboko mwa misala ezalaka te ya solo eza bato mosusu mpe tomonaka misala eza nango batie na mosala bakoki ne kosala te eske wana opesa so faute ke na mboka misala emonana te to bandeko balashe oyo tokoki kobenga na français nde balobaka bango nde par mauvaise volonté na bango nde baluka badifficulté ebele na mboka. Merci ndeko tolobi kaka te ke misala eza te oui misala ezali mais ezali comme na bamboka mosusu te po soko lobi otambola mpenza ndeko tambola elise tambola ndeko elise okomona ke okosala conseil que et tu vas conclure que dans notre pays vraiment misala eza te yango tozomona ete bacommerçant bakomi plus koleka même na babureaucrate donc nulle part na monde babureaucrate bazala inférieur na bacommerçant ezalaka te pamba te eloko esalaka ete kotombwama ya mboka to stabilité ya mboka to organisation plus économie et financière ya mboka ezalaka plus quand il y a plus de démocrates na mboka mais le contraire na mboka na biso c'est plus eza bato bamipesi mingi na mombongo na boyi te lolengo outi koloba ete eza bamisu mpe baza balâche oui je sais et le but que faut ça na bureau tu peux aussi créer avoir l'esprit de la créativité au créer de tout ça mon maman bazo chama pa na mutu o komona maman 60 ans maman 70 ans abina ko vanda te mazana bana o mwa pe masu maman pa na mwana poto apela mwana ndeto bengi diaspora azali mais le but na kotikela ka charge pas mwana te nga moko na zwata sani na ngana tia na mutu esape conscience ya mutu na mutu lolenge mutu na mutu azako kanisela a gérer vie na ye c'est que je peux dire. Merci maman de Esther. Romial Missa l'architecte du chef de Paul Bobos aux États-Unis na pesio bambote belé bisiko zoami madame Golda Muping en Angleterre grande sœur propre ya bambote ngwana
ndeko Esther na ko tuno siko est-ce que bandeko poto nde basunga biso eza mabeto eza malamu nde basunga biso nde bayaka na basecours na biso ndeko lycée eza mabete et c'est pas aussi une obligation. Pourquoi je dis ça? Parce que ceux qui totali bandeko wana baza pe na ba famille na bango baza mibali baza na basi babadi baza na bana na bango bazotanga bango moko pe baza na ba besoin personnel na oya vie na bango o akoki kosala fo balia bafuta bandaku ba facture makambe belebele malade. Mais ceux qui baza kozwa likanisi wana ya kosunga c'est par amour et par souci et par une bonne volonté. Donc plus la volonté wana oyo soit bango mawana pe passer na komona pe na za kobeta sete lolenge nini mboka na biso ndenge nini eza kotambusama lolenge nini pasi ezali kati na mboka na biso yango eza kotindaka bango te bayebana kozongisa motema nsima mpona koyeba kosunga biso. Merci vraiment de Esther Naouti Kolandao. Cher Internet, restez toujours branchés, scotchés na chaîne Nabino Idiofa News, chaîne aux autres travailleurs, Moussala Kitoko pour Nabino. Dans son akata chaîne Hollanda, émission Nabiso Vani papa, maman, bokilo, ban en famille disons. Au monde abosotote, ben santé zakunate, to finga mutute, to respecter déontologie journalistique de totangi lango. Ndeko Esther kande wuti kolobake na mboka na biso misala ezali pasi lilobani okokoloba na l'état congolais na moment oyo yaseki ndeko ndeko disait na mutuno tukotuna nga ce qui concerne état na biso vraiment na dingaka penza kolobela makambo ya mboka na biso te to ya gouvernement bien état na biso te. Pourquoi? Parce que epesa nga makanda oh ndeko Esther mais eza mboka na haute boso lobela ngote na lobela mboka eza ya yo za congolaise natif oza pe okeno defa nationalité te mboka eza ya yo so boyo lobela ngo sikona lobango ya mboka na explique biso kanda ngo utela na wapi ndeko disait oza congolaise ndeko lobi ngana auto sa ba congolaise ata bandongo bazolanda baza pe ba congolais. Ndeko lycée oyebi que état na biso soki na lupe na kota na kati na kunola mainyo seleka na état na biso bien na mboka na biso ndeko na koke musika yango wana comment ko excuser nga que je suis pas vraiment mieux placé ya ko répondre na question oyo na ko sepela bandeko bazolanda biso na limana comme na kati ya mboka na biso. Merci vraiment de Esther bandeko bo utkolanda biso kana cadre misobo kana de Esther alobi ke makama moko vraiment yete ako kota ngote vi ba réalité zebele na kati ya mboka wa bike matare mafuta nde bakinwa baloba abibino moko ba obolanda po mi pesa réponse na question na tuni et on a profité na pesi bambote belé na ona bengi mon ami dedans nono qui sang à la secrétaire de luxe. Moi, c'est avant ça, sur la secrétariat. Migler Moutomo, Bambote, je salue mon papa, papa de papa, on a bien papa Gabi Boulabou, l'ingénieur avant ça, sur la bâtiment. Mobile la maman Sandra Banga, papa na Gabriela, na Gaël, mais Loulou, que j'aime beaucoup, Yaya vous aime, je vous salue. Bon, de questions, on a pas na l'isolo, na bison des alay, sikoyo. Nazana mtuna otuna, est-ce que bande konyo so bazala anakin? Bana batu bazala na poto batindela wa bambongo bana ba famille kuna okoma olo bana bisoto mekona kolanda ndeko lycée ya c'est pas mutuna na yo eza mutu nyonso te aza na kinto mapota nyonso bazala ndeko na poto te batu mtu tozomona o baza koede batu o bazotindela batu biloko eza ka famille te mwana noko te yaya te leki te papa mama to mwana te musu peza ba connaissance et ça ba camarade batanga na bango basala na bango mususu pe na kokolo ba fiancé solanda neti nga moko personnellement na kopesa oza exemple nanga nyoso nga na zwa ka bien o na bandeko batindela nga basaka bandeko te oui bandeko pe batindela nga mais nazana ba camarade pe batindela nga o da ko profiter pe de boso netando na biso ko pesa ba mbote na ko pesa na naisha disolo kele mbote vraiment moninga na tango nyo surtout na zaka na kokoso azanga raté ko pesa nga loboko na ye en aide depuis na ko pesa pe na
Véronique Oming babengaka Miek Benita esika za na France na kopesa mbote mingi tezaka mutu nyonso te ndeko bango nyonso te biso nyonso te tozala bandeko na poto. Voilà, ndeko Esther, merci mingi mpona mutuna ndenge outi ko répondre biso bandeko na ngai internet ozokobaka na lisolo toyebisa bino entre nous vu que eza sujet mo eza trop vaste faut tokota mpenza tomeka kokunola bamakambo ezala ya obatama kuna na se betu na betu biso na biso kande tolobela na lingala na biso kwa Mama Esther naza na tina rotuna eske bandeko baza na France na Angola partout na monde bisika bazwa mo biso tobenga bandeko ya diaspora bazala toujours obligé à kotindela eza obligation disons to devoir bazala nonge faut batindela biso ka biloko biso ba etoza ndeko disait. Et ça, je ne pense pas que ça a obligation. Pourquoi je dis ça? Parce que Batouana, Baza Oyo, Babima Libanda, oui, Toboïté. Mais ceux qui ont tali, Moutou na Moutou, Azana, circonstance, oui, mais là, comme à l'amboka, wana. Bamsou Bakena, Nanzela, ya Negeto Baka, Bangulu, yo, Yebiango, Bamsou Bakena, Nanzela, ya Babouakangunda. Ba mususu mobali mutabengisa ye mususu yaya mutabengisa donc mutamutasa na circonstance na yeto na lolenge oyo akendela kipoto yango na lobinde ko disete c'est pas facile hein tant moninga zo tindela yo eloko apesi eloko ndeko kuna eza na banzete te balona kande to mona kana bapoto totaka na bilili ke nzete moko eza quelque part soit na parc moko ke babuka kambongo non ndeko Zolanda, ce qui n'a qu'aucun n'a qu'à expliquer le lengue ni bandeko wana o ba vivre c'est pas facile parce que dans vos bus tout ça comme on a ngoto so mona ndeko atindelio ndeko akabelio mambongo bengi a osengi apesio donc c'est facile te ndeko na ngai. Docteur Armel Bangabanga mon docteur privé un tonton moro ya cool quoi depuis le Lubumbashi tu nous suis. Tonton Sami Kampanga mwana idio fasolo wakande bato pe ba sedonara tana baba disposer pour Hollanda émission na biso esale mana kati ya chaîne na biso idio fa news na yebi ke boze ebele bo Hollanda biso to ko baka na sujet na biso to kota siko na mozindo kande na FCI bino na nonske bandeko baza awa o batindela bon biloko à partir étranger bandeko na biso poto bakutana na ba difficulté lolenge na lolenge yango to meka ko partager na ndeko Esther meka ko limbolela biso ba difficulté yango bandeko na biso baranda bandeko na biso yango mutune zepa ndeko Esther meka nan ko expliquer biso vie yango baranda bon vie difficile ndenge nini mauvaise forme basala yango na ndenge nini. Merci ndeko difficulté bandeko na biso bazokutana yango ya diaspora to bandeko baza libanda oyo biso to so rendre bango eza na lolenge ndeko foko eba ete ndenge na lobaki yango la tukoloba que kuna ba kenda kobuka te ezate lokola nde biso tokanisaka ete mitake poto akomika ka lelo lobi abani musala lobi boye azindaku stabilité koti abani kotinda non Elise c'est pas facile ndenge bato bakenda kana lolenge bazokende c'est tout un processus et ça processus mobima ndeko disait il faut lukana ko régulariser o etali nanu mikanda na amitia en ordre pamba te zamboka mutu mususu ezamboka na yete ata biso pe awa biso mo ba ya Congo to saka quand même na ba norme ya mboka poko na mikanda leta yeba yo bwena boye ezapelo lenge moko na bato na biso baza ko kenya ba mboka no bazo pima libanda tanga ko kede esengena na yeba na kobongisa mikanda na ye soka bongisi mikanda o akenda kinzela ya kotanga aluka tanga o akenda kinzela aluka vie aluka musala o ba mo babenga ka mingi job to libanga to kayo biso to yebi le temps aluka kandaku a s'organisaka et puis akoma capable ya koyeba kotinda moi quelque chose na famille yaya c'est pas facile faut ko sala na bolingo wana nde bandeko na biso bazana ngo bazotala sima bamoni ke mbakei bamboka bapaya akomi amoni lolenge nini organisation ya bamboka na mususu
azotala ndenge ni betala bango eza kotambola lolenge nini baza koévoluer lolenge ni organisation ezosala mabite likanisa ezwi moko na bamosusu te esengeli bana kotinda na kisasa mais chose grave biso kaka baoyo toza koyeba na korendre bango mauvais service na lolenge nini tozorendre bango mauvais service ndeko na ngai fo koyeba yango ata osala commercial te mais oyebi quand même banorme ya commerce mutu soki avant abanda commerce esengeli aza na nini na fond de base asombi eloko atie na conteneur asombi mutuka na velongwa poto eya na kisasa bayebakenda poto bayebi enverse bien otiango na mai wana efutamaka eza teke mundela kozwa tiango fele te lokolo osombaki awa ezala biloko ezala mutuka to eloko nyonso tani kotinda amen de question surtout akuna ke na poto mituka ezala nango cher te tu ezala na ba biloko mo ezala léger to wana eza masolo to yo kaka eza ben sidi mais c'est pas laisser comme to so vivre o ngana yo to so vivre po ngana to so vivre ai ça o ba so vivre te ya senge te bana kolongola makanisela tozala ngo oui bele bakanisaka bongo biso nyonso tout eyebaka nto tozokola ke mituka na poto eza moins cher eza biloko babwakaka balokotaka babiloko soi-disant na oka moko mosusu apassant nazoka bato bazosala discussion kombo biloko soki te biloko c'est donc balokotaka non eza biloko babimiselaka yango mbongo ndeko na ngai ntango abimisi mbongo fatiango na mai na fuko futa ndeko eloko moko fuko oyeba na vie te eza na eloko eza na cher te na douane eza kokoya douane na biso ezwa douane moko eza le plus cher na badouane nyonso ya okosela biso makambo te boye te naza koyeba bosolo pourquoi je dis ça nga naza na papa na ngai nazoloba oyo nga nayebi o babetelanga lisolo te mais on a vivanga moko na vie nga naza ici d'une famille ya bacommerçant na bacommerçante maman na nga moko elle était une femme d'affaires bo aza kokende koexploite banverse wana soki nakobalika badouane biso tovanda oyo nazopesa mbote papa na nga Daniel Shongo il fut l'un de ya bacommandant ya maswa oyo ebele bayebi na poto wana oyo baza kolanda oyo toza kobenga maswa kananga oyo ezosala trafic Matadi, à l'époque, c'était encore Matadi, le port, c'était encore Matadi. En verse, il y a douane ezali panango baté na Kisasa, bien na Ngomba Congo. Ezali douane ezali le plus cher. Ndekotala moninga zui mbongo na ye, à se sacrifier. Atiki ba besoin na ye, famille na ye, bana na ye, oya ye ba posa, habite na sunga bandeko nanga batikani na passe. Atie, abani na kosomba. Abimisi mbongo misusu pende biso lelo vérité beleza kambongo na ete ndeko dise mususu azana a défi yango akodefa na babanke essaye belo kwana biso te basalaka bafutaka bango non mususu akozala pe amoni ke azana mbongo te make na banke lokola salaka l'état na bango yebi na kodepisa ye mbongo banke abatali ke no asalaka bayebi lolengi banda kokata malembe atie na mai ana futi ndani kobanda kuna na verse et comme na Kisasa na Congo afuti et comme na Kisasa ndeko siko yo mutu oyo ozwi eloko wana oyeba na ko gérer yango malamu okomi kosala nango n'importe quoi mais cela na biselo komoko ndeko kaka ndeko wana zaki kolela anga pasi anga bo mazaki kosala bamusu pe basalaka ko batindela bango azo sala bafuta ke peut-être $100 mais na $100 wana avant que ndeko atindela ye avec s'en sortir azo futa ndako na ye même musu pe azaki na mwasi basi musu pe bazala na ndako mabala boboni ke mobali salaire à malongo ezate mais ça moi commerce moi épauler mobali na oui tu as raison olobelo ko eza solo oui mobali asalaka na moi $100 na mama yo soit moi 50 yo oyeba un peu ko remonter nga pantango yaka wana yo okipaka te peut-être ration nga nazo okipe peut-être logement na scolariser bana mais tango ndeko azwi likanisa kotindela ye soit conteneur soit motuka soit biloko te yaya tango kaka motuka ekomi kosala e folie ekoti
ndeko abosani ke il était gérant na 100 $, oyo eza suffire du 1er au 30, afuteli yango ndako, afuteli yango classe ya bana, ntango mbongo ekomi kokota ya mutuka ntongo midi pokwa ndeko akomi na ye boomer. Akompe kobosana ke mutuka ndenge abongo ezo apana. Voilà. Mais moi quelque chose quand entretien côté raté. Chauffeur ko ya yebise mopao. Po aba koma ba mopao. Mopao tala sengeli pune et lampe et na tobenga bougie et ba goujon et boy ye il s'en fout akoma mona mbongo et commissaire mutu likolo akomi ko sa ba n'importe quoi lobby okomona voir même nandeko o atindelaki nambongo abimisaki paso mamutuka to onyoso asalaki nambongo atiaki na mai nambongo afutaki na kisasa rendement ezate à la fin de compte ndeko se retrouver nul abe azongisi ata le côté entre temps moto tanga azobimisa mbongo azotia yango na activité esengeli bénéfice peswa po bénéfice ande kosunga eke lobi obandaki na 100 bokoma na 200 bokoma na 300 lobi pe comme une grande entreprise. Comment on ni plus moko to sa ko nyoko la bandeko oh bazo soit bonne foi ya ko aider biso. Vraiment de question na yo ki balandi boyo kit. Boyo ki ba difficulté bandeko na biso ba okutana na potolo ra evie na nga ya wili kasiangula na ebike ayebi masolonga ba conteneur on des alara. Ayebi ay ba victime bazé belé kan ndeko na biso autoloba oba ba koya na ba faillite bi ba confiance ba pesa na famille. Na ebete boze belé bolanda biso na zo pesa bino bambote belé mais des grandes sœurs jumelles Gina Umba na Marlène Umba ba sœur moko wa pande ba conseillère na ngwa yangati ba sœur mo ba sola bien Marlène Umba la maman d'Aurore na peso bambote belé grande sœur bisiko zoami Ardent Simba moi sœur maman sala kuna na Sophie comme na peso bambote belé copine privée Christelle Mundoukou, la journaliste, la femme qui a maîtrisé les genres journalistiques, n'a pas sur Basalam, mais bande connaît peut-être que chuter dans cadre mission na biso auto bengi na kombo ya entre nous un peu parole que c'est en parole. Excusez-moi de question, on a sollicité mais tout les ailleurs ba que mutuna na ozala à l'aise. Bande connaît que vous êtes belé bolanda biso mais bo s'abonner abonnement ne ka to senga po abonnement ne mutesala ke musale kende liboso. Et là, comme on sait, on a questions à la biso conseil. Na bandeko bazoma ba chance d'opportunité, ndeko sala sacrifice à manifester bonne foi, atteindre le conteneur, mutukeye. Bon bossa na ba roulage na biso pe salaire amalongo ezala na ngote mutuke bima we roulage ayebe ke bilanga neza na mutuka na bisika olela boye ba pe ko bomba. Ndeko Esther mekana ko talisa bandeko na iloko ni na motu yo ko yebisa bango, ba o ba randa bandeko na bango poto ba vie difficile. Et là, on a malongo ko lora conseil ko prodiguer bango ezani. Merci de Kolongai. Avant la pesa conseil na zo baxelo ko moko po bato bazo kanisa kaka ba bien. Ba lobel bato batindela ba conteneur, bato batindela biloko bateka. Mais na ko beta lisolo mutu abetelanga. Ndeko nanga JC Mangala aza kuna na Suisse. O ba benga ka mingi ba ebe na kombo président. Abetelanga lisolo moko une fois ya ka kisasa peste. Talaka na vandi. Parce qu'il est le cadet de sa famille. Maman n'a pas béni. Donc, quand il y a un point faible, maman n'a pas béni. Dans le bureau, je travaillais en plein service. Côté au papa, maman n'a pas donc moi été. Il faut combien 1000 €. Abin de connaître n'a pas 500 nazaki na ngona na tini. Mais avant de quand il se sentir, il pressent quelque chose que non. Et c'est même un peu mais vertification na kolande la on c'est réelle information ala de la bengandeko abikende meka pe ko vérifier tala mama bo abikende kayo kuta mama zo beta ni boki na ye tala lo lege mama be to sako kende ko yokisa bandeko na biso passe biso moko pe to sala ngo na kaya ba malade okosi malade to sala ngo mususu mona pe bo surtout ba jeune à lelo le jeune d'aujourd'hui. Akobeta maman na ba surtout ba maman na biso ba komi mikolo makanga ba téléphone pende tali ba ngote bebi ngote maman ko to azobela boye muta kufi seke zeki na ngo 500 $. Yo pobeta ngo na 800 pour la ni bon soit kambo mais sale la pe bon ngate loko le ba kena ngo concert a fali le ba kena ngo concert a faire le ba li ngo na ba copine o bebi passionné ya pas pote ça passer nana ndeko moko to sola ne mingi na aux États-Unis
Jean-Jacques Mawangu, que je salue en passant. Mon compte tout sur la canne à téléphone, papa, puis Esther. Moi, je suis dans la main, babet yaya. Na se ya hiver ne kwa tiki ndaku na ye tiki mwasi na ye atiki bana na ye ake koluka abese no lela abi le fois to lela ramen babeti yote mettons moninga azo souffrir pour moi moninga azo se sac aza koyoka passe wana maona tali bande ko batika na passe na meka ko salisa bango qu'est-ce que ya malonga to kopesa bango merci ni to kopesa bango eza koyeba ko gérer loko wana malamu ata ko yo mto sengi mbongo malade eza pe na bosolo malade pe bosolo ata ndeko batindeli conteneur to boite babi l'homme les serviteurs mangent à l'hôtel. Celui qui mange à l'hôtel, oui, travaille à l'hôtel, mange à l'hôtel. Mais on mange à l'hôtel, on a l'olé. Yo ko restaurant yo soto ici, donc lobby. Ce qui est koufi. OK, ouais, vous savez les signes. On se monengo. Donc toi ben peu ko aider bateau bazotinda na biso pe po ete lobby pe et continuer po eza na bénéfice na yo pe eza na bénéfice ya ndeko wana eloko na kosenga ka yango wana donc c'était na kobeta ke toza na bonne gérance c'est que je peux dire to gérer loko moninga azotinda na motema moko zo yango ke loko ndeko atinda eza yanga je vous dis franchement bandeko na poto bazo souffrir yaya hiver ezali panango batete okakango -4 de taka elanga na biso oyo e moko kotina ndako bite na luka pilover na lata na luka mwa tricot na lata bongo siko malili wana ezo beta wana ndeko atiki ndako na ye le faut même soit lié ya tokanisa otokanisaka te ke na poto balokotaka te ndeko balokotaka te babukaka ngo mpe te eza kaka nini bolingo wana baza nango mpo na biso l'amour wana baza nango mpo na biso mpe toyebana koede bango mpo ete lobi tokambama malamu ndenge tolobi na to intitulé thème na biso ke entre nous c'est quoi eza loko eza biso na biso te tobina lingala beto na beto de loko soki eza yo koluna osala ngo mabete donc tie loko ndeko atindeli yo mona yango ke eza yo okogere yango malamu eloko na koyoka kopesa conseil yango wana merci ndeko Élysée. Merci beaucoup Ndeko Esther, nous voilà bel et bien à la fin de notre émission Nayamba ki lelo invité Ndeko Esther au hasard journaliste dans la chaîne na biso. Na ko profiter l'occasion pour nous souhaiter ba joyeux anniversaire na ba onyo so ba botama de l'homme ko l'indépendance e ba na lipanda indépendant chacha. Ba bote na bine belé ngwana ba joyeux fête d'anniversaire. Na ko si saboité na ko zale ingrate so qui na pesi ba salutation na ngate na mon chef, celui que j'appelle le tonton le plus cool quoi. Hein, mon chef d'idée qui moi mon boss, mon Maboko Bank. Passa la retozala MC Pro l'homme à triple poumon na FC bino garçon na tema solo na kuna on a besoin que ça le musala ende mutavandisi yango ba abonné na biso ne so bisika bozwami bolanda biso bo s'abonner ndé au moins abonnement na mondo toza na abonnement ne mutesala ke musala kende liboso na bete bozake belo bolanda biso émission oh c'est trop vaste les loto banje des introduction nango to meki ko décortiquer disons nangam na biso ba congolais ba difficulté to rendre bato baza diaspora à la prochaine émission to lobela pe ndenge ni bande ko na biso poto ba mi koti saka na libulu sans que bande ko na biso aba rendre ba mauvais service bango mo bazala ba porte a misalel makambo eza bien te indele kuna berno sasa nini amemisi ndeko aza na poto yaza ana Congo disons bino pe bozela bino eza mbalasimi mais c'est la belle la welaïta mon vieux na peso ba mote belé ma maman celle que j'appelle ma maman ma complice une amie maman mati banga banga mobala papa bedi mwaka na pesi bino bambote belé bande kono so bisika bozami yanga libota munontongi mon papa Roland munontongi maman mbo banga maman Françoise mon grand frère aîné Miguel Mouloukou je vous salue le bébé c'est lui qui fait la fierté de sa maman bébé j'ai no coucou toi là où tu es et bien que bozaki belé to comme na suka émission na biso to kutana à la prochaine ciao abonnez-vous sur Studio Fun News.